Capage TV. Capage TV. Okomela mpe aigle? Ah, nabanga kokomele, nabangaka. Oh. Obanga okomela, Fally? Ah, ah, nabangaka. Mpo nini? Nakoyebisa nini, nabangaka nde. Mais eza na numero. Donc okomela Fally eza te, napesa telefone okomele. Ba bazaka baprésident, obanga nano. Kilo. Lobaka okomela ata chef. Oyo bakombo yango. Yango. Ok. Kombo na ye nsima aigle leki. Ben. Ben nsima aigle. Ben Simai. Ben Simai. Bosi. Leki ya. Leki ya. Leki ya boss Thierry. Leki ya boss Thierry. Libolo. Libolonta. Mama tangi. Tangelanga na nayeba te, moto ayeba likambo kaka na moto. Nsima libolo. Tangela L L na I eza libo. Tangelanga nanu mayele. Nayebi te, kata. Eza yo bo ozotanga, ozotanga. Te, komba moto ati. Ah, kombo atindi. Nsima libolo. Oh. Mas. Yo tangaka yo mama. Bwaka ye. Afandisa masolo yo olingo oloba ngo nini na boîte na esiro mobimba bokobomisa. L na ye eza nini? Calcule. L na I. Li. C'est normal. Mais place ni bakomi. L na I li. Li normal. Oyo esulani akomi boîte. Ne boîte wana moto elie yo. Boîte eza double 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 V. Ah. X Y T. Nabi calcule. Sakana na dikapo oyo akobeta yo tiyokoyo. Sakana na dikape. Yango wana. Mobimaki dika. Na danse. Mama. Nazali na programme yango mpe balongolai nga. Tindika Chaka. Mais kaka na bacourage na nga, bitambola tambo, aleka kuna, zonga kuna nde le prince ma, Donc on a lukaka miso emona. Monsieur tout eh, c'est mon petit, viens, je l'ai trouvé, c'est mon petit là. C'est mon petit là, je l'ai trouvé. Viens, viens, viens. Na mati, na bando yemba. Donc Dadju ye mo arepéraki yo na public. Ye moko, j'ai mon Donc eza kute. C'est mon petit là, je l'ai trouvé, c'est mon petit là. Petit Fally, viens, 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 viens. Viens, tu chantes comme ça. Tu chantes même les chansons des jaloux et puis j'ai circulé avec les réseaux sociaux. Bon, nabandi mpe koyemba wana, pesa bino makambo na bandenge na ngai, na bandenge na ngai. Français Dadju, nzembo oyo oyemba oyo Dadju alela owa. Mpo ye moko balaki na ye moko balaki na nje akimi mbangu. Ah, nabosani, nayembaka nga nayebi. Aigle abanaki na Wana Dadju, tu kasi aigle. Bon, nayembaka nga nayebi. Et si pourquoi tu t'attendrais avec qui je suis pas l'ami. Ah, à qui tu t'es la vali. On s'est peut-être pas les déranger, mais j'étais combien de pas de tout. On s'est mis les connaît, on s'y piti pirirérité. Oui, je suis mis malade, je sais trop t'as des femmes. Que tu te viennes, mon bête tout très froid. Ma chérie, tu es jolie, avec un corps impoli. Des sons c'est en pitié, interdit d'être empoché. Avec yo qui yombeli, ne peut pas sa ballonte. Tu veux t'aimer. Nabomi matoi. Tous les cinq continents, Lemba, Matete, Kingabwa, Gombe, ma campagne, mon fléri, Kitambo, Yolo, Bezo, tous les cinq continents, bino nyonso. Wana eza Bango tebe. bacontinent. Ezo eza bacontinent. Tous les cinq continents. Cinq continent, ezo na Lemba. Continent eza Ezo na France, continent. France, Gabon, Bapays wana, bapays. Sikoyo continent toza na Afrique, oyebi yango ti. Afrique, Amérique, Asie, Europe, Asie, Europe, Europe, Océanie. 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 Yango wana C'est cinq. ba continent ya Congo. Eh, yes. Congo mpe eza mpe continent. 24 continent. Comment peut faire? 24 continent. Ah, nani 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 nani? Balemba, bamatete, bagombe, bakingabwa, bamofrei, bamakampa, bacontinent ya Congo. Je me rappelle une fois na Shaba, tolia mbisi, mutu moko akabela ye 20 euros, ayebaki euro te. En fait amesana mingi na ba Oyebi euro te, eh? na badollar. Elo na banoko ya sango lokwa bavere. Bapesa ye eloko mwa bongo, nayebi te so akose souvenir. Bapesa ye euro, aye place biso ozalaki. Vert, vie hein? abi vie, tala eloko bapenga, donc andima te so eza mbongo ntongo te na bi. Eza 20 euros. Abi ah, Nzambe merci, nazwi mbongo futi ya pale na mososo. Oyebi. Wana ntango ozalaki kuna. Depuis longtemps oyebi nga bien. Ouais, nayebi ye. Donc nde mutu nyonso ayaka kino avanda na Shaba ayebi Petit Fally. Mosu na fai na Shaba. Yo nde ovandi, omela mpe bamasa mpe baye. Bato mpe baoyembela ngai. Baoyembela. Bayembela mpe petit yeke tuna ye tuna baspere doki amore, amour, amour, aigle. Encore une fois, je me livre, mais t'as choisi me laisser. Il passait tout dans mon livre, et mi amour m'a blessé. Je t'aimais à mourir, mais j'ai fini mal aimé. Sans toi, j'ai du mal à vivre. Dis-moi qui a eu tort, ils sont dans plein de remords. Nana linga kapashi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh, zongelanga, zongelanga, mon bébé. Parce qu'aujourd'hui, je pense que Kapachoko yamba mutu sans toutefois finga mutu mususu. C'est possible. Nayambi, nayebi ke ye mpe nayeba yokanaka te sans patanga komona nga alanda mpe biso baémission sans toutefois kotanga eleze mpe ntango mosusu fanatique ya motu aotala te, mpo bato nde ezalaka toya na batendance, tolinga te, batendance ezanga te. Eza bao balingaka gauche e bao balingaka droite. Mais ntango oyambi moto ya gauche, étant journaliste, étant chroniqueur, kosala toutefois kaka ke motu wana oyambi alobaka mabe ya moto ya droite. Non, okotuna baactualité na ye sans toutefois oloba mamu. Depuis tobanda une émission, ozotuna mamu na ye, ezoaider mpe artiste. Chaque fois média na biso ecomprendre force nango, média congolais eopusa biso baartiste liboso. Madani, madani, Putebale tugache, madani, madani, oh. Sala nonga babie, babie, oh. Stone de Dieu, souvenir de loi. Madame des soucis, mais pour te payer pour toi. Pris te retourner, les sous derrière toi. Papa, oredezo yango oyo, est ce que biloko yango esi eyaki kokotela? Eza wapi? Mbote na biso, mbote mama Kapashi. Yo mpo ozawa awa na oredezo na conteneur oyo. Bayebisi nga serie eza awa makasi, eza mpe na agence ya mbongo. Soki otindeli mutu mbongo mpo na kozwa yango eza facile. Kobosana te, Oredezo eza mpe na Flat Hotel. Bino bato bovandaka libanda mboka mpo na bakondition ya kitoko, luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa, bosani eloko. Nabosani. Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na bapetit colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki, soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe, biloko ebungaka pambapamba, awa livraison à domicile ezali, bakozwa bake kotikela yo ntina porte ya ndako. Oredezo, soki oyaka te, Kongo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na poto, mpo na kotinda biloko, tala baadresse yango wana na banimero ya telefone, contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue Dibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, Martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brétigny-sur-Orge. Mama Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. ONG Avenir pour tous, APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix des gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix des gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment de paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et ben voilà, Turquie na kati ya Kinshasa, solution ya ba Congolais emonani na kati ya avenir pour tous. Oyekaka na Easy Cash, nayebisi bino ba même prix de gros ya Turquie ezosalema awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. Ah oui, lelo na Kinshasa ezali possible mpe facile ya kozwa bourse d'étude mpo na kokende kotanga ya ofele partout oyo olingi na monde grâce ya bandeko ya agence de voyage Eric Travel numéro 1 na masolo ya voyage awa na RDC bakosa yo te moko te na terrain oyo ezali kokumbama epai ya ADG Eric Mwamba Nzambe mpe numero 1 na masolo ya prise en charge awa na RDC. Papa, mama, ndeko ya Kinshasa mpe ya Brazzaville, tala ozali na mwana oyo azali diplome mpe olingi akende kotanga na mikili ya poto, opportunité yango oyo epesameli bino. Agence de voyage Eric Travel ememeli bino ba bourse d'études ebele mpo na kokende kotanga lokola na mboka ya Chypre oyo ezali pays d'Europe na 1900 $ ya pamba, oza mobimba na bourse d'études complète oyo ba démarche ezali kaka kosala 5 jours ya pamba mpe bazali kobeta yango dada, okei kotanga ya ofele pendant cycle mobimba na bauniversite ya minene ya mboka ya Chypre. Bana Kinshasa, bana Brazzaville, tofongoli masolo ya ba bourse d'études. Donc eza possible lelo ozwa bourse ya Chypre oyo eza na 1900 $, tosaleli yo ba dépenses nyonso, ba démarches nyonso. Donc tosaleli yo du début jusqu'à la fin, ozwi visa avec la possibilité ya kodefa billet en crédit. Famille d'accueil déjà tobanda yango kala, tokoti sikoyo na Chypre. Donc famille d'accueil eza mobimba, toyambi yo à partir ya aéroport, tologe yo makambo nyonso. Bino ba étudiant, bino ba nyonso bosilisi bozwi diplôme d'état année oyo. Et à ne pas oublier, bino bato boza na difficulté ya passeport, tolobaki yango déjà depuis 2019. Donc eza possible na ba agence Eric Travel nyonso, na ba cyber café Eric, ozwa passeport ya nyongo. Ofuti 50 $, tosaleli yo passeport oyo etikali ozopesa yango maleme maleme. Surtout bino mpe bato boreva kobeta DV loterie. Donc boya déjà kodefa passeport po boprofite na ba offre oyo. Donc toza wana mpona koservir bino. Okanisi esili tintin, ba bourse d'études ezali mpe mpo na bamboka ya Canada, États-Unis d'Amérique, na France, na Tunisie mpe na bamboka misusu. Oza mobimba na prima ngondo oyo mpe soki ozali na billet te, agence de voyage Eric Travel ekopesa yo billet ya nyongo, logement, encadrement mpe orientation mpo na bino ba étudiant soki okomi na destination. Mpe entrée express Canada na 5 $ ya pamba, oza mobimba. Okokuta biso na Limete 11e rue industrielle, le KINPP, na commune ya Masina, quartier sans fil, en face ya robot roulage oyo ezwami na Kimbuta, na Matonge, na commune ya Kalamu. Tozali non loin ya maison communale ya Kalamu pe na rond-point Kintambo magasin. Okokuta biso entre Facebook na WhatsApp, oza mobimba. Na agence de voyage Eric Travel, voyager na facilité mpo lobi na yo eleka lelo boye te. Merci en tout cas. Oh. Merci en tout cas na oyo nyonso na biso. Toala petit Fally azokamwa loboko pete ya mama na ye. Loboko eh? Pete lokola mondele. Lokola mondele. Ah ah okamwisi. Bando ya Kinshasa na osimba ya boye te. Te. Eh. Na osimba ya boye te. Pete. Yo omona nga asala brique. Togos ya la balle. Ok, en tout cas. Petit Fally na mwana elaka, naza na ya Fifi na mwana elaka, ah ngai HP Redo ya boye pene na Kapash TV ozwi wapi? Okaza toyokanaki. Vraiment. Kwe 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 kwe. Coïncidence. Consi coïncidence. Hein? Consi coïncidence. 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 Boni concert ya Dadju, boni non. Avant na yamba na ya Fifi, boni yo. Ah nga mana osepela ma napesaka dia Nzambe merci na nyonso asala mpo na ngai. Na bandenge nazalaki et puis na bandenge mpe nakoma okoma mpo napesaka ma merci. Et puis napesaka merci na bato baida ngai toujours. Na bato babimisaka mwa bamoyen na bango mpo na Petit Fally. Et puis napesaka merci na bato tout balandaka nga partout libanda mboka bao bandima ngai mpo lelo nazalaka na bacapage na ba journaliste ebele vraiment esengo ya omonaka bino toujours tozaka na bino vraiment ba warrior merci na bino. Okay. Avant tokende na ba question mosusu ya Fiboni. Kapachou, là ça va. Tiens, le rôle au moins. Ah bah poudre, ouais. Ah bon, Il y a Dieu. Ah non, essaye. Non, ça va. Sinon ça va. Non, par la grâce de Dieu, ça va. Oui, bah tu reprends, il y a bah tournage, na reprendre. Et bah film msubu depuis na yaki eh. Na tu komaka film moko. Donc je pense écoute lobby déjà na ba na chaîne mo ba mo na ba film oyo na komi. À part ça ba film msubu to tourner na moni c'est mais pas depuis ba tourner nga depuis outaki ozomona na te non. Na leka TV otika. Bon, kotika pas trop si là. Bon, pour l'instant, nous avons pu concentrer na chaîne na ça ça la PF Fifi TV. Bon, il fallait quand même pena énergie. Je chaîne à Sika aujourd'hui, faut énergie, force on a tiaka kuna na tiaka côté na pour ça bien mais il y a pas de problème. Et bon et pas Aïda, vous collaborer. Oui, Aïda tout donc je pense réel pas en Aïda dans une je pense dans deux semaines. Bon profiter le roi dans zate, bon conditionner du boum na caméra. Tona biso donc ça biso bien pour mutu o chaîne Aïda TV ntasimbi yango réalisateur na biso duo donc en tout cas merci. Bato to balinga biso balinga to na concept moi sika en fait. Donc bato belé pour absence nyonso étant artiste faut ya kanelo moi sika. Bato le temps maintenant déclarer fifi to monoté na vandaki un peu après Turquie to na ye na non réfléchir. Donc ba idée sika et puis Aïda prochaine le quoi petite sœur. Pour na chaîne na ye faki tout ça eloko moi sika. En tout cas to concevoir mini série mo boy et ils a vraiment tellement bien. Bato batalara donc tolongo na esprit ba gag hein des parce que ouais tolongo na esprit wana to sali ba gag mo non pas ba gag parce qu'il y a ba série auto faire jouer tout le monde ya comédie ozala pe na bisaki ko déjà qui capable ozala ba petit Fally ça conception seulement chaque fois tozala ba musicien ba comédien ba journaliste ba tout ya presse de tout ya média ba omona biso na conception na sali na combien déjà tout se tourner il y a 5 numéros donc je pense Kalaté tout se tourner déjà tout tourner dans village chez Temba. Donc, na exclusivité ba zone chaîne Aïda Gladys officiel TV. Merci en tout cas. Toza pe na petit Fally. Évolution na ye. Yo en tant que metteur en scène, en tant que acteur, makambo omona ondeni. D'abord na kumisa Nzambe parce que nga na yeba une fois, peut-être ya oyeba ngo sauter na tobenga na Shaba. Je me rappelle une fois na Shaba to lia mbisi mutu mwa kabela 20 euros, ayebaki euro te. En fait, amesana mingi na ba dollar. Ero na banoko ya kwa ba verre. Ba pesa eloko mwa bongo, d'ailleurs soir se souvenir, ba pesa euro, aye place biso zalaki vie. Abi vie, tel eloko ba penga. Donc animateur so eza mbongo. Tant ten abi eza 20 euros. Abi ah Nzambe merci, nazui mongo futa parler na mososo. Oyebi. On attend ozala kuna. Depuis longtemps ebinga bien. Ouais, na yebi donc ne mutu nyonso ayaka kino avant na Shaba ayebi petit Fally. Comment na ye évolution na et ça la tellement bien comment d'abord c'est encouragé. Pour le fait déjà on est ko yibati. Ba misusu bien yango wana. Ayibati. Ba misusu yaki. Ntango wana maboko te, akomi ne koyiba. Abike na soutien nde yango nalobaka na bato to balelaka o nga na soutien te. Petit Fally akoza exemple, soutien eza ntango olamuki na ntongo deya Nzambe apesi souffle de vie, salisa motu. Biso tonova na Shaba, je pense ese okendaka su Shaba? Te. Okenda yango te lelo. Depuis kala nakoma mosu na pai na Shaba. Yo nde ovandi omela mpe bamasa mpe baye. Bato baoyembela ngai, bayembela mpe petit yeke tuna ye, tuna baaspere doti bamama polyglota, tuna bango ti ba ML boutique chez Melebo po tuna, po tuna bango na fai mpe abona Shaba naolia poisson, bato baoyembela ngai ti. Ozwi mpe otie mpe mwa cueke. Napesi ko nga mpe nga ntango bato bapesaka ngai bafungola motema, nga mpe fo mpe nafungola motema epa bato. C'est important, ya important na yango wana. Ya nini? Ya important. Ok, bwakelaka na badega Schengen, badega Schengen. Badega Schengen, badega Schengen. Badega Schengen. Badega Schengen, tokos. Alabai. Alabai. Merci en tout cas. Ya Fifi, toyepa na yo baactualité eza pas petit Fally boni Dadju. Les princes. Mais batiaki yo na fiche, mais omonanaki na retard ndenge nini? Batrikaki yo mpa baorganisateur to ndenge? Na oyeba ti wana esenga sikoyo likambo ya courage na Nzambe na yo. Public wana. Eza ata moto asala yo mabe, moto asala yo mabe te, wana ekomi sikoyo likambo ya courage na Nzambe na yo, parce que na mati na conscient wana nao na risque. Nazali na programme, programme yango mpe balongola ye nga, mais kaka na bacourage na nga, bitambola tambo aleka kuna zonga kuna nde le prince. Emona. Monsieur tout, c'est mon petit vieux, je l'ai trouvé, c'est mon petit là, c'est mon petit là, je l'ai trouvé, viens, viens, viens. Na mati na bando oyemba. Donc Dadju ye mo arepéraki yo na public. Ye moko, je mon eza kute. C'est mon petit là, je l'ai trouvé, c'est mon petit là, petit Fally, viens, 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 tu chantes comme ça, tu chantes même les chansons des jaloux et puis j'ai circulé avec les réseaux sociaux. Bon, nabandi mpe koyemba wana, nasali. Esalango no Dadju asepe. Nayembaki nzembo ya Aigle ya mort oyo bato tu bayebi, ya mort oyo bato tu bayebi, bayebi nga na eloko wana. Interprété bango balinga o interprété. Amore, amour, amour, Aigle. Encore une fois, je me livre, mais t'as choisi me laisser. Il passait tout dans mon livre, et mi amour m'a blessé. Je t'aimais à mourir, mais j'ai fini mal aimé. Sans toi, j'ai du mal à vivre. Dis-moi qui a eu tort, ils sont dans plein de remords. Nana linga kapashi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh, zongelanga, zongelanga, mon bébé. Yeah, zonga, Aigle. Amore, amor, amour, amor, amor. Hey, reviens mon bébé. Pour toi j'ai tout donné, mais toi t'as tout gâché. Donnerai même ma vie pour te voir mon bébé. Oh moi la vie, moi du lait, reviens mon bébé. Yeah. Loin de toi c'est l'enfer. Loin de toi je souffre. Salambango zongawa. Salambango zongawa nazowa. Pour moi ça sera toujours moudé. Hey, comment j'ai pris les 500 c'est brisé. Ekoma sans zéro. Papa nangezayo abeda chou. Pour toi j'ai tout donné, mais toi gars tout gars. Asala. Babana yala ba. Osampoint. Apesa ye makambo bandenge na ngai na bandenge na ngai. Français Dadju. Nzembo oyo yemba oyo Dadju alela o wa. Po ye maka balaki na. Ye maka balaki na nje akimi mbangu. Ah nabosani, nayembaka nga nayebi. Aigle. Abanaki na. Bon, nayembaka nga nayebi. Et si pourquoi tu t'attendrais avec qui je suis pas l'ami. Ah, à qui tu t'es la valise. On s'est peut-être pas les déranger, mais j'étais combien de pales de tout. On s'est mis les connaît. On s'y pichipirité. Oui, je suis mis malade, je suis trop des femmes. Que tu deviennes mon bête tout très froid. Ma chérie, tu es jolie, avec un corps impoli. Des sauces en pitié, interdit d'être empoché. Avec Kiyo Kiyo Mbeli, ne peut ça ballonter. Tu veux t'aimer. Nabomi ya matoi. Oboma ye Dadju. Eh, nabomaki mabe. Sikoyo esalaki yo ndeni o deuxième fois Dadju alingako mingi atiako na bainstagram. Na ndenge ya mabe te, baopportunité oyo so ezokomela yo. Bon, ebele basimi yango bakisi. Si, si. Ebele bakenda kokea baplace ya mabe mpo azwaka kaka mwa babeze oyo. Nakomi na oteme na petit mwa vedette na ya bandenge na ngai. Mais ebele basimi yango bakisi bisasa mpo akoma. Mais ngai napesaka Nzambe merci. Et puis napesa Fally Ipupa merci. Na ndenge bandimanga na kombo na ye ke nalekaka partout nalobelaka. Et puis napesaka ye merci. Kombo na ye mpe komopesa mwa impa na miso ya bato mpe mwa valeur quoi. Nga napesaka ye merci. Ah, nabangaka kokomele. Nabangaka. Oh. Obanga okomela Fally? Ah, ah, nabangaka. Mpo nini? Nakoyebisa nini? Nabangaka nde. Mais eza na numéro. Donc, okomela Fally eza te. Napesa yo telefone okomele. Ah, te, te, te. Ba baza ba président. Obanga nano. Kilo. Lobaka okomela ata chef. Ba chef wa télé, ba maître na mix, ba besinga nde okokomela bango ke oyebisi bango te. Ba fiston koloke Zapata. Ba papa fiston koloke Zapata. Ba bobo kakese. Ba bobo kakese kitogos. Tibambalo. Ba tibambalo voilà. Na ba vena nga ba ya sule kauka. Et puis ba sule kauka. Voilà. Ba yebi ba biata wa shko ba bia nakokomela ba mama na ba. Jobani nana. Donc kete. Azali. No tozalaki kala te. No tozalaki kala te. Aza bien. Ah male wana kitoko na biso so. Yo melo dunda ya kule pana na. Alia déjà. Moi malamu na kaba. Alia ah kaba maka aka lokwa bino. Ba banga mwasi nini? Très poli. Mwasi très poli mwasi na Yo mo ya makanisi ya na français na mwasi na français soki olobo. La femme. La femme elle est trop polie, trop polie. Ah olobi bien. La femme elle est trop polie. Elle même moko trop botosi na bato nyonso. Vraiment na vie ata oza na bomengo devant bato so oza boye mabe okita. Okita. Ata nde babengaka petit Fally ebe bato bayebi nga bien. Nakoleka mpe na nzela bafani mosusu ya bamisie mosusu babetabeta ngai namipesaka respect na bavie avie nga na petit na bino. Nalobelaka aigle nasuka na aigle, natiaka komba motu te, nafingaka te. Nayaka mpo na aigle nasuka na mama aigle. Baprive mosusu ya bato nayebi te. Mais soki bobetanga kaka na motema mabe. Babetanga kutu mais ah babetanga kutu. Mais moyen oloba te bamisi baka bafana bamise congolais. Mais nalobaka nga te kotanga kombo mpe ya motu te. C'est tout mais eza nango vie ezalaka bakobeta yo baokolisa yo mpe. Ok, ok. Ozwaki mbongo namona Dadju apesaki mbongo. Vraiment merci na le prince Dadju. Ye toujours. Omona mpe mama Dalida. Mama Dalida nazalaki na kuna pode mais yobi ah courage vraiment. Na sepe na courage na benga abenga pembeni mama Dalida même ba place oza na bossa beda chou. Vraiment yo ba mingi atabi courage na yo vraiment eselinga. Esali mama sengo mama. Bi na mona bino ka na internet na mono vraiment live vraiment ke. Obendi pe. Wa danger. Obendi beko. Oui, obendi ko. Obendi mabe. Obendi ko na sentir. Zombo zo petit Fally ko obendi. Oh HD Redo. Oh ah ouais. Speredo kaka. Ah. Speredo. Speredo. Ça va. Vraiment. Non, pesa ma merci na aigle kaka. Okonosaka banzela mpe ya aigle. Bonjour. Pa nakuta mpe na le prince Dadju, nayebi ke bisika aza bambote ebele, ezalaki mpe ka glace ya aigle Fally Ipupa. Mais faut komela mpe Fally, ata mwa bonjour. Te, nabangaka. Ah bon, ata aigle, ça va, Te, na kata rêve. kobanga te na ndenge ya mabe. Okoza mpe na likambo moko boye, oyebisi ya motu. Mais to bando komeleka boye. À l'occasion Po bato de mosusu rien. batuna nga, oza mpe na numéro ya Fally. Ba dérangement. Bon, soki ozali affaire benga isiko. Omoto eza dérangement. Ah, si, si. Bato mosusu Ah, oza ba- mayele, bon, soki hein. na kima yango wana. Eh, kino. Bon, Wana yo ebandi na Fally, oyo obela Fally. Benga. Komela Kwani oza ye. limona ye te. Yo mpe soki oza biloba, nana limona ye ko? Bon, benga ye sikoyo. Esopi, Okomo benga. ah, Alo, c'est preso. Mais obimisi déjà devant mokolo âge na ye, komo benga ye, benga ye. C'est normal te. Soki oza posa na ye, ke na ndako, ke na répétition, bosola calme. Ekoma boye, ekoma mpe temps moko boye mpe ya ba numéro eza nango. Mais sikoyo momo oyo nano, Nano nabunda te, boye. hein. C'est important. Eza bongo te, mais eza bongo, mama maka Comme si pasi. c'est Ok. Ozala mopepe. Ya Fifi. Par Kapashi. rapport ya raisonnement ya moto ya boye, yango balobaka, bauta baleki bino ba capitale na Luzito, hein? Na respect, puis c'est, eza sagesse. Pourquoi? Tara bino ola nzala te. Ola nzala te. Nazaka pe na problème moko na komela. Voilà, okomela akomele ka lwa amasta neti. Vrai. L'artiste ya pesi donc na sima kombo na ye yo ko profiter. Oyebi so omo komela bato wana ba niveau mo fali a grand nom na mboko oyo. Akoma déjà na perception mosusu ya makambo. Voilà. So ovandi sikoyo na babanalité, ovandaka moke, omoni ntina alobi il est très sale. Biso oyebi kini nde vivaka yo yo nyonso wana bakomela na benga ye, obenge boye aa na makambo na ye, aobaye yo. Or ntango ogarde respect, je ne pense pas soki lobi oza na besoin ya aide moko boye eke fallait osalisa te mutu artiste na monene na ye, okobanda okomela ba petitesse te. Oyebi kaka po ezalaka tosololaka, mais je pense que lobi so oza na aide moko boye pena eza urgent eke okomi na ye moko ava ah, petit nango adérange yanga te, mpo eloko ebomaka biso eza bamatolo misusu ya basse classe ya c. Motu mosusu na ndenge aozolo mpo déjà kombo ne esunge lelo. Si. Petit Fali, kombo afali elisa ye, kombo wana kaka esunge lelo, lobi eza étape, lobi ekoma ata mosusu ovandi boye so elo na odeplore ata mosusu management ya bien nde eza te oyo nga nako déplorer ata mosusu na nsima. Bon, je ne sais pas vie nende amena yango, tomona ba ivoiriens. Bon, tota neti ba, comment je dirais, grand P, moto neti grand P, qu'est-ce qu'il fait? Eloko te. Tozala mena logique. Grand P na ndenge mabe toseki, grand P asala nini? Te na sens ya te, beauté eza nango problème te, parce que eye dépendre na mwasi olinga. Problème na nafingi te, bandeko bolimbisa partout nga parce que a patron nzambe alimbisa nga ome bato wana. Est ce que ba babima na bamare po eloko wana nakoyeba te? Namonaka bambongo ebele, bamituka, banini, nakopela bato wana te. Non. Bape na basuccès ya kosakana te. Eza management, okokoma nango ya toloba management e accompagner mosala na ye. Grand P aujourd'hui, otala ye ana compte Instagram, Facebook Oyebi mosusu certifié. Management eyelana oza na management. Management ezaka bato bakandaka bien. Voilà. Bato basimbaka bien. C'est ça peut-être question. Oza oza na bamanager, bato baosimbo, parce que okomi kozanga motu na moko asimba ngai ya ndenge ke oyo ngai naza lelo, mais nakomi na otena bamanagement ya makasi. Mais oyo oza nango mpe sepela, oyo mpo oza nango te, kanga monoko. Voilà, Vie eyaka yango malema toloba malema. avec le temps, parce eza que teke nafingi ye to naboye te. Non. Te, oboye napesi toloba. ngai illustre exemple mpo naloba nini. Grand P, ngai natie en terme ya musique. Exemple. Ayembaka ne mambo malonga te, parce que nzembo ya grand P ata moko te so ozoyoka okomprendre mambo aoyemba. Namonaki na bémission des fois aleki na manager na ye, manager na moto aoyoka ye, aomemeli bacontrat. Tomoni lelo buzz na ye eza ya mboka na bango kaka te, comme ya Afrique. So otie image ya grand P, Afrique mobimba bayebi ye. Totala, voilà. Lelo petit Fali ozoporte kombo ya artiste ya monene. Aigle. C'est-à-dire que c'est à toi maintenant to bamanager bakopousse lo bamemo liboso. Ce problème ya na biso bacongolais yango, mosala na biso tout toza na problème ya management. Yo, manager tozoyoka. apusa Tozoyoka ba Nigeria yo question te, mpe ya tozoyoka oyoka ba Amérique Faut yoka. Question mpe koyoka, est ce que oyokaka po des fois ebomaka mpe. Votre émission. Bon. Petit Fali moto te. Petit Fali kolia te. Petit Bon, Fali. nga pene bana na otamboka oyo naoba na TV liboso ya TV o mondo ntita biso, nakota na ndako ya motu kolia te, naliaka bilialia te. TV ezolanda ngai e bato mosusu balobaki tolia, TV elanda ngai. Bana na otamboka oyo nakotaka bandako ya bato te, bilialia te, nazalaka na esika moko nafandaka. Esili naka na place epai moko Yorobo. Na nzala na minyoko na nango te, nazaka wana. Boye pa Yorobo. Eh? Bon, yo bazali moto to bando travailler na ye. Eh, kandi Namona oyo photo bakeki moko. manager yo, kandi oyo ba okoza net bo toza boye, yo oza journaliste, oza makambo na yo, esengi bato mpe baaccompagne yo po bokeye liboso. So oza bato baaccompagne yo te, mwa mpe moko oyo volue Eza te. Eza te, ozomprendre. Bon, biso ozelaka eza patient, eza mpe ngonga, eza patient na manager eza Patience. ndeni bato bayaki epa na nga, balinga baintérêt na bango, yanga te. Ah, c'est ça. C'est ça le problème. Bazo utiliser. Non, c'est ça Si, le si, problème. si, si. Tala eza nango Le makambo problème, eza hein, nango bato bongisa. bayaka pembeni na nga, balingaka Tokos. makambo na bango me Si, yanga si. te. Parce que bayebi te mbongo ekoya nango mpo nga boye nasimba 100 $, badadi lotange batindela nga baasperedo, bapopol. Tanga pe non, tanga pe non. Bajarel Ba- Baramot. biso mwa auto. Mutu na biso mwa auto tindela biso. Nani boss de Bimisa. boss, patron de bas, patron de patron, patron jeune honorable Dijamati, eh, bato bapesa bala ba Dijamati, bato baya wuli musheni, bato babosi abena sukutu koloba te, ye moko aigle kutu komona ye déjà naliaka na melabo. Sikoyo mbongo eyaka na nsima, omoi na mosala nyonso tolandi mbongo, tokovolue te, tokee liboso te. Mais soki kaka tosala mosala, mbongo ekoya nango simple. C'est ça. Yo asi lelo oyo na ndenge ya mabe te, nayebi ke place aza aolanda ngai, baaigle babundaki mpe te, bafali mpo babundaki mpe lelo mpe Nzambe atombola akomi, mais amonaki mpe makambo lelo mpe. Aza na l'aise. Ata ofingi, ata oboyi, aza na ye kaka Fally. Oloba Fally te parce que abundaki mpe. Lobi mpe oyebaki lelo nde oza boye, lobi mpe oyebaki ke lelo nde oye Kinshasa, okóma mpe na ndenge okomeli boye. Baprêtre mpe ke Fally mpe ke likolo nango Fally Dadju, likolo nango bapodium ya minene. Mama, rêve na nga mpe ezalaki namona aigle, nayemba na aigle. Et puis rêve na nga na bana mboka, rêve na nga Nzambe amona nga nakina bamituka na rêve na nga na balumba Nzambe na façon nalinga Fally mpo nayemba na ye. Fo nayemba na Fally Ipupa, mokili mpe eyebanga. Na rêve na nga mpe bana mboka te. Nga alingaka yaka te bana mboka, soki esiko tonya tino mboka obanga. Bana mboka na bando osala makambo ya aigle bana mboka. Mais rêve na ngai ekokisama na mona ye, fo rêve na nga mpe ekokisa mpe nayemba na ye. Donc nga mona aloba make Nzambe otouche motema, nakoma pembeni na ye, andima nga. Touche mpe kaka motema, alemba nga te, naza toujours kaka pembeni, nayemba na ye. Depuis ba Jarel Baramoto bayebi, baya Dadi Lotange, bavie na ngai, bamama Binta More, bato tu bayebi, bato tu. Oyebi mpe nango ya jeunesse nani bokulaka Adi Londole. Adi Londole, ba medale wasa, ba Héritier Poma. Okotisi mpe na ndenge ba Piero Leblanc, Adi Londole. Bayebi yango tu. Okoti mpe Piero Leblanc. Bayebi yango tu. Ozo mpona. Bayebi ke Petit abundaka na kombo aigle. Na olemba ti fo nayemba na ye. Et puis rêve na mpe kosila ti fo nayemba mpe na le presse d'Adjo. Ah, ye mpe fo osala mwa featuring. Il faut nayemba mpe na ye. Yemba nono eloko no moko ya Dadju te, ya Fally te, ya yo moko. Avant la, ya Fifi pa azwa mwa ba question. Ah. Mabe koti na mboka, mabe koti na mboka. Biso bato toyaka mpona kobebisa biloko moki toko mosalanga nzamwe. Olanda yango. So nayebi nyonso bayoyibako. Te, yembaka nzembo oyembela Fally. Bayoyibako. Nzembo oyembela Fally wana eza nzembo nini? Ipupa, tu es leader de tous les leaders. Grâce à toi, je suis devenu le petit Fally. Aigle. Je suis reconnaissant de tout. Oh. Tout ce que je suis, petit Fally, c'est ta confiance. Elle est marabia chaud. Elle est newolongongo. Boko bomangai, pona Fally Ipupa. Aigle, ozo comprendre? Ipupa, tu es leader de tous les leaders. Chantez. Grâce à toi, je suis devenu le petit Fally. Je suis reconnaissant de tout. Kapash. Tout ce que je suis, petit Fally, c'est ta confiance. Elle est marabia chaud. Elle est newolongongo. Boko bomangai, pona. Chantez. Eh, chantez. Ça va. Chantez, chantez. Kikongo lelo. Kikongo kitoko. Petit Fally. Madame. Tobwaka na mutu na biso mwa aza komela biso na chombo. Ah, Voilà. kombo wana okangi onda na mutu. Kombo mwa fait totindika avant toleka pa. Pardon, tu ah, Ya voilà. Fifi, eh. Vraiment bon comprendre. Toza en direct. Toza penya en direct. Toza en direct pena. Kocha pa mama yango. Ouais ba kombo yango. Yango. OK. Kombo na ye. Sima aigle leki Ben. Ben Sima aigle. Ben Simai. Ben Simai. Boss. Lekia. Lekia. Lekia Boss Thierry. Lekia Boss Thierry. Libolo. Libolanta. Mama tangi. Tangela na nayeba te, mutu ayeba likambo kaka na mutu. Sima libolo. Tangela L na I eza libo. Tangela na mayele. Nayebi te kata. Eza yo bo ozotanga, ozotanga. Te komba moto ati. Ah, komba atindi. Sima libolo. Oh. Mas. Yo tangaka yo mama. Bwaka ye. Afandisa masolo yo lingo oloba ngo nini? Na boîte. Na isiro mobimba. Ai, yo boko bobisa po. Na Boîte wana yango ozotanga. Na boîte, na isiro Boîte. mobimba. Boîte yango nde ekomi bo. Boîte. Na boîte na isiro mobimba. OK. Togos. Merci. Ah, Jesus. Ya Fifi, lokota petit Fally. Akoma deja makasi ya Fifi na mo maganfo mo ya bakoma. Vraiment, ah, Te L na ye eza nini? Calculer. L na I. Li. Eh? Mais place ni bakomi. L na I li. Li normal. Oh, akomi boîte. Ne boîte wana mte liye. Boîte eza double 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 V. X Y T. Abi calculer. Kapazala charge. Charge sawa. Charge sawa. Elengi nango tonga na no ya ba petit frère. Bato balobaka okapashi yo olakisaka petit Fally wana et tout yobi kaka congolais ndenge ezala. Ok, nga nayebaki ke petit poisson devenir mpo nga moko mpe eza na bato mosusu oyo na le passé batindi nga mpe cakala ke oye kutu ye kutu ye kutu ezalaka kaka bongo vi ya moto. Okoyebisa ye nini en tant que artiste oyo lobi mpe tokotya poids azokende pa okenda mpe bien et puis courage nanu. Courage na ye déjà petit Fally. Yeah. Moi je pense na ota liso yango en face mpo tomonana mpe su te tomonana kala. Donc comment ngata na mona ba vidéo na omono lelo, tu vois. Marche mo esalami na kati entre ba vidéo ya osenga. Wana osenga te ya talent na yo. Oyemba po ya mutu asepeli akabeli yo. Aujourd'hui kosala ngo d'une manière ya bien comme que comme sous appel po oyo ekoti eza na ba miettes. Oyo wana olakisi lelo. Oyo ozozwa eza na ba miettes. Et comme ata mosusu temps, comme si je pense que oza pe vandi be 10 000 mo pe ekoti. Kaka na mosala oyo. Ya liboso na sepeli lelo omoni na kati oloba ye na tout. Omoni o porter image ya artiste na kombo na ye. Ça veut dire d'une manière ou pas mutu alingaka artiste wana te a reporter lo pe mandoki. Oui. Là il faut yeba. Olobi yango. Voilà. Mais yo kokotalisa ngo te déjà c'est eza bien. Po bato mosusu asage ya oh bato kingani ba betenga oyo tangi kombo. O s'attirer ba problème. Ouais. Il faut garder image no ka bien même devant artiste o kumpo lobe comme il était que abaye pas ba kolobela su kombo na ngate. Pour artiste ako fana beta msulo mo ah impolitesse pour le te ba ta ko baye. Pour artiste ako fana pas baye ah mwana na biloko musala. Na yebisaka pona mutu wana. Artiste ako baye yo lolo lobela fali soki obebisi image na yo po image no eza collé na oya ye. Ouais. Faut respect continuer aux ala. Ko finga ba tuti quelle que soit tendance ya bato. Atokuta na ba fan ya côté X to ba artiste na ba couloir ba fingi yo garder image no ka bien devant tout le monde parce que sonnet lelo changer au community au fingi la mutu artiste. Pour te ba sala mo artiste atindi eti. Si, si. Là le mal to observer ata mususu na média na biso. Le quoi zana artiste mais batindi na bango eti. Ye mo akeke. Ye mo ka ida artiste alinga mutu kinga te okomo finga ba tota mususu na artiste bela te. Ozo ternir image na yo ba ke lobby nzele ya mulai. Ngana na kachote. Omoni na kachote pardon boni mbisi. Ouais. Na respect pali pour pa nango, na respect za nango. Bon. Mutu mutana mabeno eza kati na ye. Mais bon, na ebite so pe na finga ka batu na TV bon, na ebite so pe na kusala kango mais te na manière Fally Ipupa lokwa na lobela mam na kusala na finga mutu ya CP. Ya linga te ofingi mutu oyo osenga pardon alinga eloko wana te. Alinga te ofingi mutu na kombo na ye asepela ya alinga eloko wana te. Na oluka carrière na nga nanu avenir na nga nanu eza molai. Wana ya batu eza ya batu yangi eza ya ngai. Na suka na aigle, na suka na aigle. Mais ça pe na posa na boka mutu na boka. Ça pe na posa na bela mutu na olobela ye. Mais ça te ba finga batu aigle osepela te. Na kati ote wana na te, wana ezalaka juste conseil parce que tu observes. Te, Ebi média mutu ndeki mutu na alingi yo te, apesa Si. conseil, to eza Ouais, TV. eza média, eza Mutu alingi yo média, te. si. Papa, toi famille te. Oza souci na nga pe na kili boso. Loyi pe na nsima na ngai pe okoza pe bien, ngai pe na nsima na pe nakoza pe bien. Vie eza bongo. Eza bongo. Nakolinga te nasalika mwa mabe, ata ya osepela te. Ah, osepela yango Po te. bato ebe bayebi ngai pe naza pembeni na ye. Voilà. Oza mwe, fona mipesa pe respect na bato bapesa pe respect. C'est Donc, important. garder image na yo bien, et ya mibale ezalaka ata mosusu management to olobela. Nayebi te bato baa pembeni na yo. Parce que okoki plus loin encore na oza. Ouais. Mikolo biso moto coincé ya. Plus loin encore. Parce que eloko eboma pe, tango mosusu bandi na kapache, mwana koyoka so ekomi trop. Kokendaka kuna te, kosala boye Eboma te. yo. Na sens nini na Papa, kapache oyo, na bana na ba bar, na ba nzela, bato bayebisa mambo ebela biyoka yoka. Mais ve, na tia matoi na nga kaka na ndenge na utaka mboka, na ndenge pe na yoko mama na nga ayebisa nga. Mwana, respect na mikolo, komikisa na mwana moke ya eleki c'est tout. Po mama biso alakisa biso éducation. Te, te ve zelo mosusu. Kofana pe na moto zelo mosusu. Omosi ofai na nga te ba comportement na nga te. Nga pe so na fai na te ba pe comportement na nga. Oyo eza nango TV. Eyaka pe na ba distraction, eyaka pe na ba incompréhension, eyaka pe na bitumba, koboya me fana na moto. O mwana comportement moto. TV zelo mosusu. Kofana pe na moto zelo mosusu. Mais comportement na nga bato ba yebinga. On a habité. Oyo eza nango ba TV tokenda ba incompréhension. Oyo nini mais? Naza na botosi na bato ba miko na ngai. Merci ya Fifi, tokende toya na oyepa na petit Fally po kami te to na libérer ya Fifi par rapport ce ya presse na biso en général na musique en particulier. Ndeti eloko oyo lelo mosusu basala petit Fally, bako invité makomi boye mwa ndika mwa eloko mwa événement boye mwa ko sous-estimer bato, mais le mutu so akomi sikoyo na place wana, akomi mutu, ekomi petit Fally yaka na yambo, petit Fally boye na boye, petit Fally okoloba nini? Moi je dirais la force ya grandeur ya moto, force ya moto eyebana na ndenge obenda bato à côté. Lelo presse na biso po voilà force aujourd'hui presse en ligne, surtout ekota ya YouTube, po neti lelo télévision kutu ya bandako totala yango mpenza te. Neti nga ovanda TV elakisa, mais téléphone naota connecté ntongo ti soir, bachaîne presque ebele ya YouTube toko tolanda ta mosusu titre mwa koti otali otali bwana force ya omatisa mutu. Aujourd'hui presse bwana lelo petit Fally bozelaka te moto akoma. Omoni ngai nazalaka contre bajournaliste oyo alaka dans son cahier de charge il faut ka baleader. Bon, je ne sais pas, il dépend de moi. Téléphone yambaka bato mo koni. Si tous ces gens connus, est-ce que baza soutien? Po il y a un moment dans mosusu oyebi bamusicien nde bata mosusu aa na actualité, alingi ne koloba te ngoki te. Or artiste capable to média capacité eza ya kofaire découvrir bapetit Fally ya boyebi. Ta mosusu baza ebele dans l'herbe, nde balobaka bagénie en l'herbe, baza tellement ebele oyo moto akotia ye na place publique ya te. Bino presse boza na mosala monene olieta mosusu kozelaka kaka baleader te, baactualité, po actualité okocréer yango. Vous pouvez créer l'actualité. Moi, je pense que na place ozelaka fa actualité ya toye tokei, mais étant média force yo moko créer actualité, kofaire découvrir biso mpe batalent moko ya boye. Lelo petit Fally toyebi po tobandaki kotourner shaba botie na média, média moto esali ke mpo moto akóma ata mosusu place mo Nzambe faut yeleka par moto. Il a fallu bafilme vidéo na ye, esali bezeki alukela biso ye. Omoni force ya média lelo, surtout que réseaux sociaux aujourd'hui biso tosala yango na manière mwa mabe. Biso bacongolais, média na biso en plus tosala na manière baartiste kostabiliser, kodéstabiliser à tout moment les artistes, parce qu'aujourd'hui je pense que Kapachoko yamba mutu sans tout finga mutu mosusu, c'est possible. Nayambi nayebi ke ye mpe nayeba yokanaka te sans pa tanga komona nga alanda mpe baémission sans toutefois kotanga eleze mpe ntango mosusu fanatique ya motu aotala te, mpo bato nde ezalaka toya na batendance, tolinga te, batendance ezanga te. Eza bao balingaka gauche, eya bao balingaka droite. Mais ntongo oyambi moto ya gauche étant journaliste, étant chroniqueur, kosala toutefois kaka ke motu wana oyambi alobaka mabe ya moto ya droite, non, okotuna baactualité na ye sans toutefois oloba mamu. Depuis tobanda une émission, ozotuna mamu na ye, ezoaider mpe artiste. Chaque fois média na biso ecomprendre force nango, média congolais eopusa biso baartiste liboso. Média na biso so bocomprendre na fort bopusa biso, parce que lelo média oni ezoyeba makasi nango te na Congo, bwana force moko ya monene ya kosakana te. Et surtout réseaux sociaux oyo ezaki bakangela yango motu te, so vandi image ezotambola to village monde ekomi village planétaire. Lelo petit Fally aza peut-être image ne déjà na babudget elekaka nango, ekendaka bisika nyonso balingaka artiste Fally, bato baota okoma, tu vois, grâce à nini? Ya réseaux sociaux, grâce ya média. Alors et les journalistes na bamusiciens, soki tobani, bon, eza motu nyonso te akolinga kotika na ye, parce qu'il y a ceux qui vivent pour le buzz. Ebi ta soki chaîne oyo ye sans asala mambo ya buzz to bon, il faut alukaka buzz mo boye, ta mosusu po atala élément netalama. Il faut ko inciter les gens jour presse baotika biloko wana epousse oyiki mambo osala réflexion eza ebele ebele. Bino boyede mpe bamusicien to baartiste tout boyamba biso tota niveau nini toza art na biso na biso bato ya cinéma, ozwi bato ya musique, bon, batia bino nano, bino mo bose situé wapi? Tozotepa tepa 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 kaka parce que tocomprendre koutiliser bamédia sociaux yango bien te. Or lelo avec baréseaux sociaux, il y a ceux qui gagnent bavie art. Mwana no tuna lelo oza soki bacompte na ye to bacompte na Instagram, yo momo tosalela yango. Des fois il y a déjà bagérelaki. Bagérelaki, ya mpe problème te, bakogérer parce que administrateur akozala baogérele yo bapage mamutu. So ekomi certifié, peut-être lelo mbongo mpe ezokota, olongwa mpe na via matolo, parce que lelo eloko fo tobunda eke baartiste congolais tolongwake mpo tovivre, fo lancer mabanga ebele. Image ya artiste ye moko ekofutisa ye, ekomoliesa yo na médias sociaux, oza na bacompte na yo, peut-être nyonso eza monétisé, ezokotisaka quelque chose chaque fois. Esaliki fin du mois artiste na place tozelaka kaka obanda otanga bakombo ya bato, yebi matolo ya osengaka pasi. Mais soki artiste ye mo azomizwela, esa bien capable. Bino boza média, boyede biso, boyede vraiment biso. Chaque fois bosali mpe émission, boyambi, botala non tose situé toza wapi par rapport à bamisala tosalaka, tostanye kaka place moko, parce que média bozoyede mpe biso te quelque part, parce que polémique ya nango na ntina te. Mpo nga aloba yango, buzz eumelaka te. 2 jours. 2 jours, so eleki makasi 2 semaines. Buzz eumelaka te. Alelo mamwe ekobima awa, yango na actualité brr, elalisi. So moto obanda os'accroche kaka na buzz, vie na yo na buzz, non. Il faut créer, tokeyima mosusu eke image ya artiste yango eliesa yo. To na bimi, bato balingaki ya on aime cet artiste, tolingaki, tolingaka mamwe, bato baoconsommer. Merci en tout cas, Fifi. Petit Fali, oyoki mpe conseil et nzembo Abeda Shuba, oretrouve ngo wapi? Bon, nzembo chaîne na eza chaîne nini? Okoma nini? Bon, eza na chaîne ya Joana, oyebi, nalakisaka ye eneni. Kasi na minute. Eza kaka kuna, nauti oyo bamisu na. Mais faut sala eloko mosusu, jo faut créer le petit eloko mosusu. Na mpe na chaîne nanga moko, naza na chaîne nanga moko ezali. So wana moya ozwa yango kuna, otyango boye, eza te, aréclame yango kuna. Tozalaki, totiaki epai na ye parce que chaîne nanga ezalaki mpenza boyeboye. Te, elamuka nango. Nde totiaki epai na ye. Na Instagram. Na Instagram na nango. Abonnez-vous, abonnez-vous, les petits Fali. YouTube, les petits Fali, abonnez-vous. TikTok. Vraiment, il faut na lobela ngo. Lobela yango, yango wana. Nyonso bala na petit Fali na TikTok, merci. 1 million déjà na vidéo moko. Ah. Nabeti da 1 million, merci beaucoup. Toujours bolanda toujours. Bolembanga te na Instagram, na TikTok, na YouTube, na Facebook. Bolanda nga na tous les quatre chaînes wana ya ngai, vraiment esalaka bien. C'est important. Merci na Bosa Bedashu, merci na basoutien na yo. Toujours mwana na yo Bosa Bedashu, beauté plus l'argent. Boss Popo Lumumba. Sublime Chamala, babi mwana kitoko, mama mama bambongi. Bwaka pe Dr Dadi Mata Mbemba. Dr Dadi Mapa Mbemba. Mata. Mata. Dr Dadi Dr Dadi Mata Mbemba. Dr Dadi Kolobaka Dr Mata Mbemba. Dr Dadi Mata Mbemba. Dr Dadi Mata Mbemba, les beautés d'argent. Mama Ladina na Gombe, Mama Sonia na Gombe, ba mama na nga Boboto. Na si boutique. Kasi. Kasi boutique kitokos. Yango. Asperedo, mwanyelaka. Tolati déjà ti. Déjà kombo na déjà keiti. Tolata. En tout cas, Baramoto, Chancel Mbemba. Chancel Mbemba, oh ba ve na biso quoi. Ba Chancel Mbemba, ba Bolinge Mpongi. Ba Bolinge Mpongi, ba Mesha Kelia, ba Tezo Mputu, ba Isama Mpeko, ba Bokilo Kondo. Ba vie na nga ba Kambu. Wa ba vie. Omona bango. Faut pe ba soutenir pe ba petit na bango esala pe bien. Taka ba grand joueur. Badie merci mboka bino nyonso, ba grand joueur ya mboka oyo. Batete ndai basoutenir. Batete ndai maboko banque. Esapesa pe mwa loko. Esala mpe bien soki bosoutenir mpe bamare, bamare Rachel, namona. Bamare Rachel. Mama Rachel Futa. Mama Rachel Futa. Ya Tete Ndai. Ya Tete Ndai maboko banque, Mama Rachel ya Tete Ndai maboko banque. Marlène Tesa ya Mbokani. Marlène Tesa boni, Marlène Tesa ya Mbokani. Vraiment. Marlène Tesa ya Mbokani, ongo nalela mama, oh mama yala takosi. Nana Ketchup ya bafana. Wana mama de nabere mami, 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 moto andimaka nazala wana kitokos. En tout cas, moi eloko mosamo photo. Aigle. Bafo telema mpena bamona mwana elaka. Mwana elaka. Tozoka nano na rumba. Chéri nanga n'est pas comme les autres. Ses qualités effacent tous mes défauts. Mon cœur est touché, c'est lui qui me faut. Avec qui tu as pas tout à pager. Ah. Mon amour est mon ange gardien, mon confident, oh, mon artiste, mon artisan, ma Juliette et mon Roméo. Voilà maman, chou nanga, voilà maman, bébé nangai, et pour Nzambe apianga nyonso tu yolingaka. Mon Dieu m'a tout donné pour te langako. Laissez-moi te faire vivre bilengi. Ngai nde lati Dieu. Mon cœur plein d'amour, chérie. Mama mwina bizeti koyoka soni. Fais-moi pleurer comme un capache. Chérie et moi. Chérie et moi. Mpe Koko Dilaso. Oh, je suis avec toi, papa. Koko Dilaso, mon amour. Wana bilaso maître 50 balondo agazu Suleiman ya ya kati batika be 50 ya melonde motema aigle abatela aigle partout wana mama benga nde shunanga mama. Dieu à musée très très fort. Maître Madova. Maître Madova moto akala. Wana bampaka. Maître Madova mpaka. Wana bampaka. Bampaka ya ekipe. Soko néglige bango. Okozwa litutu. Litutu pekome. Soko néglige bango. Okozwa litutu. Merci kitoko. Oyebi pena. Oyebi so néglige bampaka ozwa litutu. Litutu pekome. Oyebi so néglige bampaka. Na orchestre wana. Bakangela poto okota. Ata nde toya boye. Kebako. Pembe na Pachi Beto konéglige bato bapembe na okoma te. Okoma te. Zala keba oso néglige bagilwango néglige baministre nani. Nazoka mpe papa na biso Gilwando mingi. Son excellence, son excellence, son excellence, son excellence Gilwando, Fondation Widal. Mais oui, oh, à la fondation. Fondation Widal, mwana yeyo. Mais faut tolobela yango. Fondation. Fondation. Wana papa biso Gilwando, nazoke mingi. Fondation Mireille Lisalisi, Mireille Lisalisi. Nayebi ki ozala pena bato wana, voilà. OK. Nayebi ki Mireille Lisalisi déjà osalanga da passeport nange ezali mpona lobela yango déjà passeport nango osalaki yango. Merci vraiment nango ozosala mwana na yo Mireille Lisalisi. Et puis Dani Bokombe Pacifique aza pembeni mpe ya Gilando. Bampaka te batedi mopoko, tedi mopoko noto ozana ekala te soko néglige bato wana omona mpaka te ezaka pembeni na Fati Bet, Fati Bet omona te fo néglige bampa so néglige mauvais Kabuya, les beautés d'argent, beauté plus d'argent. Omona pa Fati Bet Kabunji. Omona beto. Fo néglige ki bango. Fo zamaele. Ah, peso on néglige Joe Mystique Muteba. Omona makapazi te. Joe Mystique. Beauté plus la mama libumu. Yo ba nyonso. Ebele. Ah, mama ebele patron Joe Mystique. Tala libumu. Na banga ke ponga na libumu. Ebele. Joe Mystique. Grand cameraman. Intéressant. Aussi c'est pour banzembu te. Yemba tanzembu ya Kapasi na lela mission oka epesanga mpe sentiment wana vraiment eloko olobaka ya besenga mpe pasi na vesenga pasi vraiment. Talaka naolobela mwa moke akoma opesanga naolobela mpe mwa bacarburant basunga yo. Yo mpe bino mpe boyedanga ti ntango boyedaka nga bofungu bokanga motema te. Fo bango mpe bapesa yo. Mwana moke mpe abetaka mbonda bako babinaka eza te kaka mokolo abetaka mbonda mwana moke bapesa yo mpe fongwama. Surtout bato bapesa yo na ebandeli kobosana. Eza bongo vraiment. Nalobi nano mbote ebele na mama na ngai Siwaston. Eza nango makambo te nazalaki nazalaki na Matadi ti na Matadi vraiment eza nango makambo. Succès ezala bongo moto nyonso olinga o te, moto nyonso ozala mposa na o te, ata babiso oyo ata biso tuna babakapasi oyo moto nyonso olinga o te, eza moto olinga mpe na moto oyina yo vraiment eza makambo yaka eleka nango oyo mpasi likambo oyo Nzambe ka amoni vraiment yaloba mingi eza te. Vraiment nalingaka nde mpona boye tosala so oza numéro nde mpo centre nga esala vraiment bien moi eloko aigle balala aigle babondelanga balelaka pashi babondela ye balelaka pashi babondelanga balela aigle babondela ye. On m'appellera tous les noko attention te aïe aïe bolelanga bolelanga ye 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 oga bolelanga bolelanga ye aigle ye madani madani Utebale tugache madani madani oh no no sala nonga babie babie oh no no stand de Dieu souvenir de loi madame des soucis mais pour te payer pour toi pris te retourner des soucis derrière toi pris te retourner oh des soucis derrière toi madani madani Depale tugaje madani madani sala. Osala nonga babia. Nalinga yo trop, nalela yo mingi madani. Nzambe asala yo bien. Alinga famille, alinga ba. Yaya Kati. Son cœur est plein d'amour. Agazou, Suleiman. Yaya Kati. Yaya Kati. Mpaka. Mpaka. Madani, madani. Udebale tout quartier. Sakani la merveille. Yone, yane. Sala nonga babia sagani. Yone, fego. Nalinga fegani nalela. Ye mingi jeska. Nzambe asala bango bien. Balela pe kifali balinga. Ete ngombe. Madanima, ete ngombe pute pale tout quartier. Est-ce que ça va? Yo chérie non. Yo bébé non. Ikade yonge. Mama na kati ya bampaka. Beauté naturelle. Beauté naturelle. Mama na kati ya bampaka. Sango boyi mama na. Oyo omona diti mama Ika. To me na ngai. Me apostaka ngai vraiment me na ngai. Aposta wa mundele. Mama de mama. Mama Ika de yo. Se négligé. Ah. Bitutu.com. Allez, dia face, kanga face, dia face, kanga face. Rap esili mutu tu libanda. Ozali eloko wana kuna. Bon, nga ma banana repa aigle bato babengana nga te. Eza te kena balikambo na bengana nga te babetanga pe te. Soki babetaka etaka eleki na bango. Leki mpe babetaka te ye. Ezalaki soki babeti oyo baloloba te. Eza mambo ya famille, mambo ya famille esilaka na famille. Eza te eleka na TV eleka boye. Eloko bato bayeba nde yango wana. Ezoko likambo nga na yo nakomoleka ba TV nonsense. Esuka nga na yo. Soki omoni ya mabe petit Fally bongo te. Nga mpe namoni ya mabe mais Kapash oyo ekosengeza bien te si. Vie eza bongo. En tout cas la sepeli petit Fally tokomi na suka ba salutation na banani. Na ba Jared Baramoto, ba Mama polyglotte la sénégalaise, ba Sindel Bobote Same Kobe. Ya Willy Caps, ya Willy Caps na Bandal. Papa sa chérie, Papa sa chérie ya réseau Kinkani Kitokos. Et puis na basi ba kesa na Paris et puis ba Yannick Yama, ndeko ya patron Diza Match honorable. Et puis patron Diza Match, Diza Match ndeko honorable. Et puis ba Zazingoma. Moi, bah, soutien à bino tout. C'est ça. Bah, bébé Kool africaine. Moi, la kitoko. Bah, chérie, peut pas comme belé. Bah, quoi, votre Toronto. Faut éviter, bah, chérie. Moi, ma vie à bâche, vraiment, na kipangoti. Ata, bah, auto, bah, nanga, auto, na moi, si moi, na TV, ti. Pecha, le li TV, na bimisie. Petit gars, le TV, na. Petit Fally. Boye. Ah, bon. Eza vi na yo. Eza te ozopone bato sikoyo bango okomi na basi te nga mambo wana te. Naobunda nanu. Malembe nakomoya pe mwa moke moke nzambe aosunga ngai eza te nawangana. Naliaka nakomoya pe propre nakobenga kuta nakobenga pe nimero natieka meli oyoki pe mingi mero bate swa ke liboso parce que natindaka ata 20 000 na partage. So bango bazolia yo po topambwa nga pe kote na bien. So bato be mosusu baolia nga pe eza te mpona bango ata awa. Oui, oui. So pe moto pe azosenga kabila ye. Po ntango Kapasha afungaka motema, babeda shu bato ebele bafali pupa, bafungola motema, bakanga te, ngai po mpe nafungola. Vie eza bongo, c'est important. Ok, merci en tout cas. Ya Fifi, tokomi na suka. Olingo bakisa su de mabanga? Ba, nga bakisaka ba bosi ya kini ti. Bakisa. Bosi de bosi. Nani, Eric Garçon Mandala. Tenda, les beautés d'argent, beauté plus l'argent, garçon Tenda. Boss Eric Mandala, ya Maria Willy Piro. Mandala, pe soka kenda Willy wa. Mandala. Akomi soki na- Voilà. Willy Mandala, Akomi boss soki wa, de boss. epa nani? Willy Mandala. Et Willy puis Mandala, bando akomi na Renaissance. Ferme la semence. Tozoya lisusu te. Malamu tozonga na ferme la semence. Comme depuis comme na Renaissance, liboko makasi ekomi na Willy, nazo comprendre te. Willy Mandala, pardon. Baleliaka fort. Baleliaka, hein? Baleliaka fort. Mutuka ngo pe munene na ndako bate. Na mona ngo bate ngo kuna te, pardon. Zonga na Renaissance. Willy Mandala ferme la semence. Hein? Toi na besoin awa tozwa logo ya ferme la semence. Maître Christian, yebisa na poste Moïse motema manada. Motema manada, Maître Christian talaka yo za wana. Laurette Mandala, na pesi mbote ya Laurette Laurette Mandala, Mandala. Laurette Mandala. Univers Group. Univers Group, voilà. Laurette Mandala. Laurette Mandala, Univers Group qui toko ya la ba. Mbek. Ok. Yo ba mingi eza te. Ouais. Merci na Osati. André One. Nde- André One W moto. Patron ya bapatron. Ah, place opi fo otina nga pardon. Kokataka esika Andre one, Andre one, Andre one, Andre one. Puissance. W moto, W moto. Apesa moto efele to. W moto Andre one. Bosa beda chou, patron bogos. Mama la mama. Bosa beda chou, tala kaka mama la mama ozana. Et puis na bosani te. Hein? Bosi. Baseke bien. Bosi baseke bien. Sege. Baseke bien. Baseke. Ya Wuli Musheni koda mboka. Fumuti kitunga. Leke ya Wuli Musheni. Yolba mingi eza te. Petit na bino yo bo nyoso boza petit Fally. Wakela DJ Franck l'esclave du travail. DJ Franck. DJ Franck. DJ Franck. Donc okenda chez Temba. DJ Franck chez Temba. Ok, non, mona ye déjà. Alelanga pe moto tokomela eza ye te. Nandimi te. Bon, nandimi pe te. Fona kotso. Nanga na pe tondimi te. Asola bien. Yo ndimi nga pe ndimi na nga te. Vraiment DJ Franck chez Temba. Wakelanga pe JP Kiskungu et jamais. DJ JP Kiskungu. DJ Kus. DJ Kiskungu. Loba no beto sola comme. JP. JP Kis. JP Kiskungu. Yango. JP Kiskungu. Papi Mukalai. Papi Mukalai. Yves Ngoy. Yves Ngoy. Très très bakishelanga bato kitoko sasa tanga be. Oyo yoka pe mawa. Chombelela. Eh oyo yoka pe chine mawa. Chombelela kaka. Zana bakisela yo. Esa e pa biso ka be to ba biso bika kaka. Obwaki mutu, oh za posa aider yo, aider yo. Papa Dior. Papa Dior. Papa Dior. Dior ya ba Dior. Oui, na Paris. Na Paris, Dadi lotangi maboko pete toujours. Aisha Maputa motema la Olindo. Ya José Moulumba le bogard de Berlin. Ya José Moulumba motema bezo. Beni Barça. Ya José Moulumba motema Beni Barça. Yango. Toujours. Toujours. Merci maman na Kapash. Na nengo bakelinga bato. Merci na ve na ngai. Pomba business, pomba business. Na kati ya Goma, Bosha Goma, Pomba business. Oredezo, Oredezo, Oredezo. Dadi Bigis. Dadi Bigis. Dadi Bigis. Dadi Bigis. Pomba na lobelo bana Afrique d'ici. Mère azo ya karate. Bana Afrique d'ici. Bafana nga nyonso, bafana nga nyonso bolinga petit Fally vraiment boya ba mère bien et ça la bien. Na oyoka sango pa mère ta na chombo. Qui bafana ba manga bana Afrique du Sud par tous les cinq continents, tous les cinq continents, tous les cinq continents, Lemba, Matete, Kingabwa, Gombe, ma campagne, mon frère, Kitambo, Yolo, Bezo, tous les cinq continents. Ezo za continent. Tous les cinq continents. Cinq continents ezo na Lemba. France, France, Gabon. Ba pays wana ba pays continent toza na Afrique, oyebi yango ti. Afrique, Amérique, Asie, Europe, Océanie. Yango wana c'est ba continent ya Congo. Congo pe eza pe continent, 24 continent. Congo pe 24 continent. Nani nani nani. Ba Lemba, ba Matete, ba Gombe, ba Kingabwa, ba Mofrei, ba Makampa, ba continent ya Congo. Nake Gombe, nake Mofrei. Continent. Yango wana ndio continent libanda. Ah papa, continent pe kaka te. Eleka te. Ah papa, yo bomba. Papa il a segi trop, yo andoki. Ye na boye. Tala ba isi mama. Ye to na Gombe, we to na continent mosusu. Yo ba mingi za te boye bida numéro na ngeza kaka. Vraiment pe napesi pe ve nanga pe courage na bato nyonso basoutenaka grand frère na ngai boza toujours na soutien na ye ya Fifi Mbinga beauté d'argent kaka mobali oseka matama ekota ye bozalaka toujours pembeni na ye esala bien esala bien. Basaboni na ya Fifi TV. Voilà, ya Fifi TV, abonnez-vous. Sofa kobeto pe loko yo ekoti pe kuna esa bien. Wana mutu na mikolo. Akobeta pe ndika. Era la misese. Era la misese. Tokos, era la misese. Donc bato kolinga ya Fifi, bato kolinga ba film na nga, dona film moi sika na sali Aimons-nous vivants. Donc abonnez-vous na Instagram na nga ya Fifi Firenze, na YouTube ya Fifi TV. Donc ba film ezo nga nango. Joza wana émission pe bo retrouver pe na ya Fifi TV. Voilà, donc Joe Misika za na mbote na bana to ya Istanbul, Wilson Miranda Zapatero, HPR de moi nelaka na Istanbul, Dieso la business, bandeko nanga tout ba massa tout ya Istanbul, Christelle Ngungu, Sunda Adama, Wilson Miranda Zapatero, Istanbul mobimba bato tout bolinga ya Fifi. Vena ngai bienvenue Basombo ya bienvenue Patrick Kabadi. Bana tout ya Istanbul en tout cas. Kala te donc tolingaka bino trop, abonnez-vous na Fifi TV. Biso totikeli to. Yaka tobina. Na ye. Yaka tobina. Kapasha. Yaka tobina. Eh mama lile. Kabina ma ma. Pasola mbuma. Depuis que je connais Dimon Boude. Anakolela chérie. Anakolela gudila na gudila chérie nanga. Anakolela tout mon les brôle. Tole yaka tobina na na ye. Yaka tobina eh mama eh. Abedachou, Lelide, Abedachou, Lelide, Simpliceba, les amitiés, Ahmed Bakayo, Fort, Omi Oyo, Honorable Pacifique, Kilo Bravo, Patrick Bakala, Bakalos, Lionel Yoka, eh, Steven Wemba, Mwana Mama, Haji, Azmak, Ali Fambanfe Didonkoy, Ali Tatamala, Honorable, mon général Jawara, Abamako, Sali, Yaedo Patance, Yaedo Patance, les Warriors, toujours la taille. Allez, Sakana Nadiga Boyo, Abodeka yo, Chiyo Boyo, Sakana Nadiga Be, Yango na na danse. Mama, Avez-vous besoin d'une entreprise générale du bâtiment pour vos projets de construction ou de rénovation? L'entreprise Loukou Beni Daniel Service Construite SRL du jeune entrepreneur Daniel Chidibi est là pour répondre convenablement à toutes vos attentes. Elle est spécialisée dans la construction des maisons individuelles, des bâtiments collectifs, industriels et publics. Loukou Beni Daniel Service Construite SRL, c'est aussi plusieurs autres services, notamment l'étude et la réalisation des projets de construction, la maçonnerie, le bétonnage, la finition, le plafonnage, le carrelage, la charpente métallique et en bois, l'aménagement de l'intérieur et de l'extérieur, la décoration intérieure, la vente et achat des terrains, appartements et matériel de construction. Loukou Beni Daniel Service Construite SRL met également à votre disposition un service de formation en DAO, dessin assisté par ordinateur et autres. Installé à Kinshasa, au sein de l'immeuble Beautour, local 33, commune de La Gombe. Écrivez-nous à l'adresse email danielchidibi@gmail.com ou appelez-nous au plus 243 85 12 52 330. Loukou Beni Daniel Service Construite SRL, une nouvelle génération des professionnels du bâtiment à votre écoute. Eloko nyonso esalema na liloba, bambisi na mai, banyama pe na zamba. Kasi mpona moto yaya na ngai, osalaki réunion na molimo mosantu na Yesu Masiya, libanga la talo obokela ngai na elilingi na yo. Otie bonzambe kati na ngai, otindi ngai na konza na se na moye. Yango nalobi osala nyonso, osala nyonso mpo na ngai Yesu. Motema na ngai afandisama na kimia, eloko moko te ekolekela bomoi na ngai etanke naza na se na mokili oyo Yesu. Musika nanga milangwa, musika nanga. Clivage eye. Mama zala bopeto, mwana mpe azala na bopeto na ye. Tour eza ya 2021, ba age nyonso na mam eye. Ba basket, ba sondage de 0 à ti. Kosala na lombangu boya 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 awa na mam nyonso ezali. Mama bongisa bana mpo yango nde bokasi ya baparent. Mam eyebi bino nyonso. Chez Mam, pour une tenue tendance de saison qui donnera le temps à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Notre adresse, avenue Kasavubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 81 07 58 832. Plus 243 99 99 25 124. Capage TV. Capage TV.